Est-ce que vous avez dit que Bandeli a poto ya fali azala ki gigolo parce que avec au défend de l'an Kimeng kolia kolala kolamuka kotambola il fallait que ni Kimeng a sala quelque chose fali il fit un gigolo supporté soutenu par ni Kimeng alors fali doit du respect à Niki fali ni Kimeng pour ta pécé ma fali a pécé Niki a pécé bana Niki a pécé Moukanda. Gigolo ya Niki. Sika, pourquoi vous avez kosuana? Pourquoi vous avez finga finga Niki? Pona kosali sa mutuloko la gigolo ana. Respect et réciproque. Za mama yabana ya Niki ya Fali. Bolinga bolinga te abota na Fali. Bolinga bolinga te asali sa Fali. Bolinga bolinga te Fali za ki gigolo. C'est ça la raison. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Chronique Dynast TV. Place à ma solo organique. Maman Chantal Bomolo, na bengi maman pour na respect mais yaka zwa tabouré fanda. Maman ma passe zwa kiti boyoka ma solo. Est-ce que boyebi ke fali a zwa niki menga na âge ya 16 ans? Est-ce que boyebi ke selo loi ya poto eza manipulation kobima na mwana ya age ya seza manipulation dossier ekola la 30 40 50 mais soki avocat lingi afungola dossier wana fali okota prison même 20 ans puisque a violé mineur eza déjà viol contre mineur sorti ya fali pupa na Niki Menga na age ya 16 ans. Comme les vidéos sont là, Niki Menga l'a bien dit, Fali m'a congé, j'ai connu mon mari Fali à l'âge de 16 ans. Fali est sorti avec un mineur, une fille mineure. Donc, maman m'a passé, nana ni oyo. Bomolo. Faut boye bake, erboza ko finga, boye bake, mutunabino aza violer, il a violé une femme de 16, une fille de 16 ans. Fali pou pawana. Mais boyebi ke Niki Menga façon a protégeaka la personne de Fali pou pa. Je pense que Niki Menga yebi ke soki bana baebi ke makambo e salema bakoyoka bien te. Tamsu Niki Menga za ko protéger nanu makambo po na bana. Mais elle boza quand vous continuez à insulter, vous ne comprenez pas que vous pouvez même vous risquez de mettre Fali pou pa dans des tomates. Dans des patates, vous avez mélangé. Et puis vous le savez bien, Fali n'est pas intelligent. C'était un monsieur qui ne comprend pas ce manio sa ça là. Ayebite. Si kabino ba maman botika la nan kobota te. Boyebi Valère a kobota te. Bobota bi bota bota. Mais Niki Menga, po a bota, il a fallu que Fali a signé Mukanda. Kiaza mare, Fali a mema Niki na mairie. Donc, Niki Aza n'importe quelle fille était. Ce n'est pas n'importe quelle femme. O boza ko finga. Je ne pense pas que Bino Boleka koutou na mairie à Pamba. Boleka na mérite. Bino Boebi mairie. Moi si. Donc, moi si alobi avant tout ça la makambu. Signé Mikanda toke na mairie. Est-ce que boza ko eba ki? Fali Aza reconnaissant na façon moko boy. Aver Niki Menga parce que Niki. A sala tout pour na ye. A bébé sa jeunesse pour na ko. Pour Fali amata. Bobi ki wana nyo sa ba dossier. Erboza ko finga bana. Boye ke bana ba ki ko porte bino plainte. Bana wana. Yo mama so Chantal Bomolo. Oza koutu mama te zoba ya mwasi. Mubange moko boye. So ki ba tche yo. Na keina. Bache ka bazongi si bote na yo ya ki bebe, ya ki 16 ans, ya ba 20 ans wana. Bache bote na yo ya ki 20 ans. Bache pe ke ina bote na ya 20 ans. Eske bozo ribe, rime zate? Tala ke ina, tala mama ya ke ina Niki Menga. Bazana te clair, comme soleil de midi. Nzoto na ozomo na nzoto, eza na ekla, eza ba tashi te, eza ya choko te. Ce sont des femmes, babaza, nzambi apesa bango pena, azwata, et aza ko kreye bango. So, maman, na maman ma pasa, bino mi bale wana. Penda so ba tchie babandi ko lobe la makambu ya basi ya kitoko.
Est-ce que bako tchape bino? Non, c'est une question kaka. So ki ba tchie pena ba bito banda kolobela, ki to mdenge mino bo finga ka, to ba to tchie niki menga na age na bino, parce que mino boza ba mama mikolo bo leki niki menga na age. Ma mama bo molo, je pense ki yo zakoutu na age ya ki mama ya niki. So ki ba zongi si bande, ba zongi si boule, age na yo ya ba 20 ans, erif niki menga zako bala fali. Batia tomo tozo mwana ba foto, niki aza mafuta, aza nzoto. Yo, na aji wano zolaki wapi. Yo zolaki, ozaki na banini, soki na bakuluari. Mwasi ya pamba, pamba, bolole. Ozaki boulevard. Mutu nyo saki koyako leka yo. Naba mama mapasa wana. Me bozako zwa odansi. Ya koinsulte in petite fille de 20 ans. Ki ape, ki ape na zako se, azako se, ko se déployer ça ko déployer ba énergie na enyoso pour réussir na vie pour réussir na école obino no bokota te bino boleka na école nini ba mama bino boza na posa to banda ko recadrer bino sika parce que communauté na biso c'est comme si ezana ba bourique belé il faut to banda ko réanimer ko rééduquer bino sika mama ma passe il faut ko comprendre loko moko boy yona no tanga te omoni mwana no ati ko zwa auti ko kosir sa classe yeza na ngene. Ye atasye bache pemene akeina keina akolia ye na bote. Akolia ye na bote kote tai, kote forme, kote makambunyosu, kote zolo, kote minu. Koko surir, mwana mwana keina aleki bana na yo nyosu aleki yo, aleki mwana no, aleki na, bap, na papa, aleki mama no, aleki, ba, ba, aleki bangotu. Talaka mwana wana na bote. Ya defo azako pose, azape na makiyaji, te mozo mwana mwana za kitoko, aleki yo mama. Bino boza batu oyo, nzembe azako kela, ele azako kreye bino, nzembe azako silika, azako kreye bino na posa atinde la bino kakaba satana. Me, par mal chase boye na mokili. Tala sika batu oyo, bazana ba para na bango, mutu lokola Chantal Bomolo, tamusu ye ba para bakufa, po ya za dija mbange, ba para tamusu bakufa, odansi oya kukende kufinga mwana lokola Keina, odasi lokola nani soki man, soki ke, niki menga. Me, fali aza kapable yao kende ko dedikase mama wana. Fali aza kapable yako jame ko yako loba makambu baza ko loba kontri bwana na ye. Me, oyo ya niki menga ko loba, ya makambu ya kale sala soba 3 mwa, ya mwanda aza komemela biso na rezo sosyo ke baloba ki akufa. Un mese ki na pa de maîtrise, ki ne kone, ki na pa une manière de communiquer. Maza kuya koloba bilobela. Sika ba mama oyo telma ki batanga te. Bazan experience ya koloba te. Ce sont des femmes qui sont passé leur, qui ont passé leur vie na ba, dans la prostitution. Mais sika baza kuya koupe sa communauté oyo eza édiqué. Communauté oyo eza bien assise. Bango baza kuya koupe sa bango leçon. Toko tika angote. Toko na kol, je ne peux jamais laisser biloka boyeleka. So ki boye bite, nazo repete makambu oyo. Bino batu boza koloba, niki menga za mula so, za ndumba infidel. Nana kechap boza sirke nana aza fidel. Tanyo so oyo falia leki saka libanda, bokanisi nana aza fidel. Naba entourage tomona ka chaque jour, chaque fois zana bango toujours, ye kaka mutu ya libanda, ye muta kobima bima. Ye azana tani na kusunga bana. Niki nanake chepe azana tani ni yako jire bana. Paske ele azana bana kutu ya mike mike. Metomona kaye tuju na basinape azako bima. Mwasi mubimba. Azako expose nzoto. Nzoto koma lokola mize. Plasa ako mutunyoso ako kiko ya atali na ye. Mwasi nzoto, nzoto koma nzoto tonda ba plastiki. Bonka nisike nzoto ya nanake chepe. Botala nanake chepe ya kala. Nanake chepe ya solo. Nanana ya kilelo. Embebo yango pe koma kamunene. Zolo pez echanjaka. Mabele echanjaka. Botika bilobela. Bino soki bozo kuya na mabari ya baba makamuna. Bino wako finga kabatu. Toko banda ku rekadre bino. Eza rekadraji. Poko kominote na biso fobo kola. Fobo zala na sens ya responsabilite. Mutu lokola mama bomolo oyu. Nazako bengo mama paske oleki mama nangana muko na kimukolo. Place na yo eza place ya conseil. Place na yo mama eza place ya ko ya ko ya kuzaneti mbaba faa message ya kominote boza ko pesa, boza ko orientaka basi
comment ko sala, comment ko se comporter, parce que yo déjà oza na ba age, ozo ke na ba age à retraite. Age na yo wana, eza déjà age ya ko lukisa nzela ya nzambe, ya ko lukisa nzela pena ya nini, ya kozala na ba age ba ere na yo ya retraite, parce que oza mubange osala kate, oko ya ko suka kaka na balabala. Soki ti continue ka boye, oya ko suka na balabala, parce que otanga te, osala kapete, vimo bimbeza ki ndumba ki mulaso. Osala obanda ki mulaso na age ya ki bebe, ti lelozo continue na ngo. Mama soki mama mapasa wana, mobali ya bolole, abala mobali oyo, mobali mobimba zako zwata kufana na salo, obina yo kananu, mwasi nanga loba kinini na live. Yo kama loba, eske mobali ya boye, ozako se sentir ke, wana mwasi nangaye, ozo se pela pena makambu na ye. Soki oza vema mobali ya solo, nde otik, opitia pena, no se no, tiziangosi kanazako mwona mobali ya boye, se kom si aza grupe ba wari, mobali ya boye faza la ba wari. Parce que azana mwasi mobali orientation te yango zo mwana mobali mwasi azako bunga parce que o mobali oyo azako orienter foyer azabolole azawali mobali oyo aza incapable ya ko protéger foyer na ye lokola mobali mama mapasa un bolole aza mutu moko boy donc on dirait bazwa kae lokola papier na ndako aza irresponsable. On dirait pe babala yo kobala parce que moi mobali o ya yikende ko pesa pena makambo na ba famille nde azana ligne de conduite na foyer na ye mais ligne de conduite oza omone ezate mwasi mobimba vi mobimba journée mobimba kufinga mutu alekiye communauté tozana ndenge nini mutu alekiyo na kitoko na elegance na charme na chance yoza kufinga ye lakisa biso nikimenga na kilelo akoloba passé na ngai na bimana fali. Si kabino bobo za kufinga ye, bola kisa ba pase na bino, bo bimana banani. Apare ba shege na kongwa na boze ko bimana banani. Mutu nini ya kilo bo bimana ye? Mutu nini ya kilo bo bimana ye? Nikime nga ye za na pase na ye, pase na nga na bimana fali. Pase na nga na zana, bokolo ba lukuta me, azana preve ya ba furui mi bale, abota na fali debana. Sika soke zalaki ya parazari ingake zala moko me fali soke ya popaki na ya mibale seke alingaki niki sika bino ya bino ba pase na bino bola kisabiso pe pase paske bino bozola bozo kumimo nondire bino nde boyebi bino boza danje bola kisabiso pe ba pase na bino paske fruit ya pase ya niki menga azana keina azana kelia fruit na ye ya ngwana bino sika fruit na bino za wapi. Bola kisa biso pe fruit na bino. Ba fruit na bino total. Parce que ba fruit na bino za ba fruit moko eza ya kukufa. Ba fruit moko eza ya... Ba fruit eza te. Bino bo baleka bino batu moko ya pam pam. Batu moko bazana. Niki el azako bimana mutu. Ifo zala mutu moko boya azako pompe na komunote. El niki azako bimana mutu. Ifo batu ba lobe la mutu. Niki azoke nena avion. First class. Premier class. Ona nubino bo kota te. Bino bo kende gana na ngulupa kuna na nini bozoko ta bino na ekonomi bino nyoso kaka kuna mtoebe ke biso tuto okoma me ndimaka pe mutu nikimenga sa fali pupa azo kende first class avec fali pupa azo kende first class te paske ye mtu azo kosala fali ye mtu azo kolesa fali azalaki gigolo ava koma lelo fali paske azo ko dependre na nikimenga makambu nyoso Ezek na kolata kolia kolala ya fali na poto falaki niki azala. Donc fala zalaki gigolo ne bandeli. Sibilo sika ba mama o boza mayele te, boza bilobela, fali faza la reconnaissant aver niki. Fali sete nengra, yango boza komona batu, bazako adesevare mokili mobimba, adesevare komunote en nengra, fona kolobango verite. Un papa irresponsable parce qu'un père était fali n'est pas de père c'était papa pour être père il faut dimension moussous mais fallait dans la dimension anate c'était un homme de division un homme ya kupanza un homme moko boye donc aza genome aza homme aza homme était aza genome aza mobalité aza na logique jeune garçon moko boye mutum eza ya ba bébé ataso kaza akoli déjà na âge mais comportement na ye ya bana miké c'est ça fali. Foko ndi makamutu, fali basala yo makambu, pole loza la fali, bapesa yo mukanda,
ni ki apesa yo bana ndima kape faut qu'on ndima likambo so na lobi likambo eza va vérité bino ba wale bokoya boza ko finga bokoya boza ko finga c'est normal bo finga parce que so muta lobi makambo boza ko sepela na ngote et comme dire yako yako digérer boko silika c'est normal mais lobi boko sepela parce que so na lobi likambo o eza na nzela na bino boko sepela na ngote je suis sûr que boko beta pe maboko mais une chose est sûre est certain fali so ki lelo au côté prison et que ça la faute na yo so ki lelo nikimenga lamu ki alobi mobalo azo alekisi a exagéré et que ça la faute na yo il faut boye ba ki nikimenga c'est en ayaki na mogilika ka yemo côté nikimenga za na famille nikimenga za na ba parents za na ba yaya za na ba leki ka boza ko leka ko finga niki à l'occasion de rien. Bon, ça la gagne pena no analyse na bino. Niki asali nini au juste pour bo finga ye. Ye aza ko lobela mobali na ye akala. Sika yo mobali na yo akala nani? Mobali na yo akala aza nani? Bolo bana ntoyoka. Parce que passé na bino nanu eza flou. Passé na bino eza na veni eza na eza histoire ya pampamba eza eloko moko ya mabe passé na bino eza ya kubebi sa banzoto na bino deja ebeba boza na neti ba mort vivant boza ko vivre kaka di vivant viva mais boza ya kukufa mama mapasa za ya kukufa une femme là de vergonde mobali zoba ndako mobimba ya bazoba mama o mususo ki chatal bomolo bolole zoba mais tellement que les deux zoba ba yebi makon bazo sala te bazo yeba pe avenir na bango te baza ko sa charger d'une femme qui n'a pas l'air niveau awa to donani ni kimenga azui mobali o l'équipe mibali na bino depuis bo sala vie bo banda vie ti lelo nanu bo zo mo mobali lokola falite depuis bo banda vie ti lelo nanu bo zo mobali lokola mobali afyaniki nanu bo zo yete sika jalousie wana beauté na yena eleki ya bino charme na ya leki azana charme ko le kabino azana tena tireza ya bachoko te tena tireza ozota la soleil ya midi ba moya midi wana fasoe pompaka sika ya ngonde za ko pompe eza ko bimisa image ya ke ya keina ipupa nani kimenga ba beauté na bango wana ba charme na bango wana oya tena ya loposo na bango boko pusa na te sika bo erbo mona ka nikeza ko seka za ko sourire tala sourire wana yo kanzi fali era za ko mona ba sourire wana azota la sourire elegance wana bokalisa za la kimia era za ko mona za ko era pusan pemena ya nana ke chepa tali nana atalif a bebino bozo ko prendre te biso mibali ezala ka misu eza ko pompe fali na minute to za ko sola tam soza na toilette za ko tala ba Facebook ya nani ya nikimenga za ko scroller chaque jour parce que chaque fois aza ko kanisa nikimenga za ko peinter ba plombe aza ko regretter pourquoi baerere asala ki baerere wana ça c'est une eza passé nikimenga leza maboka azana maboka mtu mususu soki jalousie et comme ko sala bino et sala nango bino c'est normal mais réalité est que fali yayebake niki a évolué déjà na niveau mususu na nzela mususu bino atabofingite boswana te mwana wana akotika la mwana ya fali bana wana bakotika la bana ya fali niki akotika la ex ya fali niki akotika la mama ya bana ya fali bolinga te eza pasi pona bino pona kondima me fali ye moko azolo bakeza fami papa na mama baza banzambe seke nikimenga pe aza nzambe bye.